Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais, tous à la fière, Yakozala Africain, tous à la na Bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso. Voilà. Bonjour. Bonsoir. Et au dépend de quand na air beaucoup yamba vidéo na biso. Na banda kunabino, na ba poste téléviseur nabino. Je crois la grande famille vous allez bien. Bisopé par la grâce, tout le bas toujours que non. La grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, kota aimer partager. Ceux qui ont la liboso s'abonner et que ça la vraiment biso bien makasi. Voilà. La grande famille, famille Libota, shalom. La Chine, bah bonjour, bah bonsoir. Depuis Chalot vers, nous sommes toujours ensemble, quoi. Et voilà, quoi. Les Dinachou, bah bonjour, bah bonsoir. La grande famille, beaucoup d'ana nous solo là, beaucoup tato solo là. Tokyo Vanda Pekimiate ou encore Tangutoyaka, c'est-à-dire que non, makambo ezali. Et là, comment que ezole kelanga? Oyo, nga moko na omi tuna, est-ce que biso ba tout réfléchissaka ou encore to réfléchissaka te? Ou encore ezaka réseaux sociaux nga na bino to yebite. Titre na biso bomoni, photo na nga ya miniature pe bomoni. Et voilà quoi. Beau aimer, beau partager. Aimer partager. Voilà. La grande famille, avant na kota na lisolo na nga ona memeli bino. Na pesa na no merci na bandeko nyonso. Oyo baza ko considérer biso. Merci na ba soutien na bino de près, de loin et voilà. Bah merci beaucoup. Là nazomona mami Motema ya papa Biba na France, nazomona maman Marie, nazomona maman Blandine, nazomona papa Jacques na États-Unis, nazomona non pesa pe mbote na papa nangai papa Ade et pesa pesinga conseil, vraiment merci beaucoup papa. Et nazomona yesusu mama Tina, nazomona maman Nicole, nazomona maman Martine, nazomona donc boza ebele ya ebele so to lobito banda kotanga to si sa siko yote maman Lola, papa Ada et papa Ada oui na France, merci pour na conseil. Namoni maman Lola, namoni maman Rite, c'est-à-dire que non nzambe nanga apambola bino ba maman Tété, ba maman Laure. Et franchement, maman Georgie, maman Yvette, boza ebele vraiment, nzambe nanga pambola bino partout placé bozwami. Alors la grande famille, beau aimer pardon, lorsque nous avons beau aimer, beau partager, ce que l'on dit maman BBC et que c'est une intervention à maman BBC, essaie aussi de partager pour et ça la pébiso bien, voilà. La grande famille bomoni affiche nanga nache. Toza sans ignorer ya koloba que non présentement là toza na film na biso o tozo tala na Belle Vie Télévision na titre ya My Brother mon frère. Le lot total la 5e épisode sûrement. Le lot total la 5e épisode hein bozana kota avant na ya koloba bilo musuti ce qui to 5e je crois. Oh Seigneur. Aimer partager, vous allez en côté na Belle Vie Télévision pour la précision et voilà. L'objet total qui 3e pardon, chance hein. L'autre côté la 4e chance, présence d'esprit et l'objet que non, zonga na Belle Vie Télévision. L'autre côté la 4e épisode. Alors premier épisode na biso tozana 82 cas de vie, pas mal mais la grande famille Libota toza est belé. Bah 100 cas wana et comme il a biso 2 jours déjà to beti 100 cas. Il y a rien. 100 cas de ezale loko moko boye ke no to komi obetango tata. 2 jours déjà to kangi 600 cas.
Premier épisode eza na 82, deuxième épisode eza na 57, troisième épisode eza na 37. Tokiti makasi. Ole to mata to kita écart wana ya 82 à 57 ezo make sense. La grande famille, vous savez quoi? Naloba toujours atata ngobiso toyaka ata ba makambo ezoleka sur les réseaux sociaux mataki kitaki e belle vie apesa ki batumbongo e mataki kitaki ezala ba biloko moko ezala ba priorité na bino te po boyokango ezala ba priorité te. Je crois naloba ki yango na insista ki yango suso ki si pas hier je crois avant-hier makambo nyonso ekoya na réseaux sociaux peut-être na komba ya Poutine eza nango eloko asika te bozwa yango pe na premier degré te boteka milimo na bino te bo se perdre même pas. Premier épisode 82, deuxième épisode 57 ezo make sense te ezo pesa vraiment sens te. Premier épisode aux en 82, c'est-à-dire que notre deuxième épisode il fallait tous attendre à 80 voire même à 75 à 80. Pourquoi pas peka attendre à 82 en opé. Moko bo se générane loko wana bo ke ne kokota bikota kota bokena nanu na belle vie télévision botali non film ndenge nini kuna ezo mata to ezo matate to tala film to tala te bo sali pe système à partage ka ndenge bo partager la kanga botindelinga mama bébé c'est tala lien oyo mama bébé c'est tala bato bako ma belle vie kaka bongo depe bino boko jwa pe ba nani lien ya film ya belle vie télévision bo partager la grande famille tant yo tindelinga lien to boite eza matière o tindelinga mais ozui un peu nani wana ya koloba ke non nazo ngona tindela mama BBC merci na boite kaka le même service ana ozo sala wana sala ngo pe na ba film ya belle vie ozui o partager ozui o partager na sina la kisi bino façon ko partager boke na ba Facebook na bino bo poster bo nani lien na ba statut na bino ya WhatsApp bo lien na ba plateforme na bino nyonso ya réseaux sociaux bo ba lien ezala bongo oza na batu na répertoire na yo tindela batu na répertoire na yo ezui eke bon comprendre la grande famille please. La preuve ane ke tango nga na yaka koyebisa bino ke no bandeko bokende focus kuna bokende pona ba vie botala boye bokende tala filme nga moko naza exemple parce que na koya koyebisa bino te ke no bokende kotala ba filme kuna et si longtemps ke no nga moko na ota filme te ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. Yango bomona katango na yaka na ba précision nyonso ya ko make ya ko lakisa bino ke no na tali filme. Et puis eza na batu mususu peso asisi kotala kuna lobi te dessert na ngai pa mama BBC. Ah oui. Na kwa ko betela bino CTT abo kende kotala filme nga moko pe na otala ngote. Non, ça n'a pas de sens. Tozwaka makambo nyonso yaka na réseaux sociaux na premier degré te. Na o répéter yango bandeko nyonso o peut-être babenga nga na privé tant bozwaka ba tension na bino bozwaka likambo na premier degré te. Et puis na lobaka keno eza likambo nyonso te ekoya sur les réseaux sociaux ya na kombo ya belle vie nga peut-être mama BBC na nga bunanga nazaka obligé ko sala te nga na triaka na talaka ona okiko loba na ona okiko salela ngona ona okiko salela yango te. Vu que no ba bêtise eze belé za mutu mususu ko yana na bêtise na kombo ya Poutine sko nga mama BBC na moni ke no o eza penza buzoba na buzoba eza bêtise na bêtise ba opako la belle vie nga na zwa li bêtise wana na ko salela ngo analyse non na valoriser bêtise wana bongo te la grande famille automatiquement na valoriser bêtise wana yango tango nga na yaka na réfléchissaka nini nango na koya koloba nini yango na ko memela batu batindelinga lien moko boye ka juste en passant na opesa na koloba pe eloko wana na monite na fiche wana na koloba ngo te po eza buzoba na talika na bi ok na kolobela ngo pete parce que nazo obligé kolobela eloko nyonso tout eza bêtise na bêtise. Peut-être après ce que eloko wana esalemi nde na koki kobima na ye kolobela na minute so no bina lobela yango ezo ndire na fuli buzoba wana. Alors bref toko CCTP ya koyebisa bino famille libota likambo nyonso zo na réseaux sociaux na kombo ya Poutine bozo kango na premier degré te. S'il vous plaît na bolingo ya Nzambe, s'il vous plaît na bolingo ya Nzambe. Mingi belle vie télévision mingi Candy Star. Je crois boyoka kilobi na filme. Grâce Luzolo a obligé Yaya na ye o eza belle vie aibse ke non ponga na kata makolo nanga awe pa na yo
il faut ça l'émission obelela penza oke penza na émission lobi ke no ngai na lingi yo te na ndaku na ngai voilà parla nde na okata pe makolo na nga na oyesu na ndaku na yo te. Et si longtemps na no sali émission te na any chaîne yeba ke ngonga na bando ya ko niatawa chaîne nini yango na okiko kende ko loba comme ça okata makolo na yo awa na ndaku na nga na okio sala ngo ata sikoyo. Grâce Luzolo alobaki nini Belle Vie télévision Candy Star bongo te. Voilà la grande famille tomonaki totalaki film ya My Brother mon frère tomoni grâce Luzolo na yaya na ye oeza Belle Vie toke pe papa epa Omari na leki na ye Gatsby déjà ka ba mésentente toke kuna na couple ya Dinana tozoyeba te nini eza entre papa Serge na papa Alain bango nde babrada te nga na bino toyebi te. Papa Alain na papa Serge baza babrada te baza babrada te putino ndenge balusaka biso nakangi yanga munoko. Alors tozala ebele wana lisusu lelo mpona 4e épisode na biso na filme na biso ya My Brother. Biso nyonso toyebi ke no chez Belle Vie toliaka kitoko tomelaka kitoko topemaka pe kitoko et voilà tokende ko continuer kaka film ango toyeba brada eza grâce Luzolo na Belle Vie nani papa Omari na Gatsby to papa Alain na papa Serge. Po ba mésentente ezokota na kati ya couple ya Dinana na nani voilà la grande famille. Lelo toza le 5 si je ne me trompe pas. Lelo ça j'ai dit il y a lelo le 5 j'ai dit oui. Dans 2 jours le samedi et koza la remise ya Poutine ba ko remettre ye trophée na ye eza na domaine ya excellence eza na domaine ya aza excellence na domaine ya cinématographique na RDC. Ça sonne ça sonne likambo munene boy na okokango te, c'est-à-dire que non elumbi solo début nini boy pourquoi elumbi solo can you close the door papa close that door et elumbi solo la grande famille, c'est-à-dire que non elumbi solo likambo monene boy bolimbisa la grande famille voilà bolimbisa moke voilà. Alors na banda oloba nini bino na bosana kan yesu alors ya na banda olobela sur film na biso et film na silisaki déjà na banda kolobela nani trophée ya Poutine au ba remettre ce samedi 7 na Hilton Hotel et droit d'entrée qu'on est à 150, c'est-à-dire que non pas de sitoche là-bas et là-bas il y a que de responsables ne ba okota kuna bota grandeur siko bino tango bo ngai ka bo fingi bo matiko to bato bazo ba trophée ça vous dit rien koto trophée penza bazo remettre na Hilton Hotel bolembanga te bande parce que na kobetela ngo c'était alors bino bozwa kaka ngo ya koloba keno peut-être que non ezaki peut-être pas baba kwiti to to mela maite boyebi ndenge kindaka sur les réseaux sociaux mais biso tozaka na charisme moko boye tokoloba mais dans na sens moko boye ya kitoko, c'est-à-dire que non les samedis bakoyoka quel genre de trophée yango nde makambo quel genre de trophée yango nde makambo bomi bengi bapomba mais tomoni bapesi bino trophée te bomi bengi bapomba ya scène tomoni trophée ya kipomba ya scène te biso ba mususu toki oloba keno na minute toza fier ya koloba keno
poutine de l'écriture likolo nango tozwi trophée ya nani excellence na domaine ya cinématographique en RDC. C'est-à-dire que non, comme on a poutine de l'écriture, validé l'isusu na Hilton Hotel et Makambu. Année silité, il fallait que vous ayez trophée à Pomba Senit. Loïngé Zamabé, la grande famille, Loïngé Zamabé. Alors pour une fois encore de plus, ma félicitation à Poutine malgré samedi non écoquité, mais déjà l'autre est à Maboko. Eh, zali kamba olbage bo fote kuna famille libota bokende na nukuna botala kaka non wana liboma tobela maboma attention. Bon remettre Moutou trophée tout en reconnaissant que non celle-là elle mérite. Boko tchele makamako voter na likamunini. Vote en autant bosala ka bozala ka pe sérieux te bozala ba moins sérieux. Ba ye ba liesi bino po bocha mutu moko boye oye eza même pas place na ye. Alors ba félicitations sous na Poutine de l'écriture pour na trophée à Kabaka to ya zozoa. Alors biso penza famille Libota, nous sommes fiers de ça. C'est-à-dire que nos combos ana topé ça à Poutine de l'écriture. Bien confirmé. Bien confirmé. Ah, pas de lokuta. C'est-à-dire que non, Poutine a côté la bango nandaku sans pour autant kobeta kokoko. Batali bazui tana bango liko nango azwaka mafinga. Mais tant que tu as la peine à filmer nae, au moins que non, la dame azo koma filme pas comme possible. Je crois, attendez, nazana nani moko awawa, funa chango. Toke bongo, excusez-moi la grande famille, bo excusez-nga muke. La grande famille, bali angwe le kinga ebele, bandiko pe batindi la kanga bali baza ebele. Po anaye bali susu place batindi la kinga ngo na oye batin. Bona inka na loba, eloko oyo nani, nazo e batin nani atindi la kinga lien wana. Nabosani mutu atindi la kinga lien tellement baleze ebele kotaka. Oh my god. Ok, je crois bolanda ki yango et pas maman nani bayamba ki mama top pardon. Mama top alobaki eloko moko ezaki très profond. Bande ko bopesanga quelques minutes na luka. Po il faut tout travailler na ba preuve. Préparation maboquet de poisson. Voilà. Bolanda. Bela olotinga habite na uto uji braza uti matango ye ngona bina na ko zape koli nanga na ye ko tana koli ni na kenda matanga na tambola ikuti peto vanda to sabi moto bien kande nga vanda ki to vanda na payote kande to vanda ki wana azu inspiration film kande
ye tovandaki donc ye akomi lokola ya bapasteur soki ovandi mamo inspiration bamateya ezokita azwi mamo idée ya film abi perso ozokoma film no alaise makelele te misiki te ngabi abiloko makelele ezalaka ya bandeke zoka bango nde baolela azalaka ya bandeke donc azwi mamo idée ya okoma film ngabi ekoma yo automatique abi yaya nakoma ata na lali nde mosusu naozwa message ya nani ya film na ndoto soki nalamuki mbala monakomi yango abi bon nzambe akabola moto na moto badon na ye donc eza don na ye oyo nzambe atia kati na ye nzambe atia kati na ye tosangana kaka tobondelaka mpo na ye nzambe asunga ye akoba toujours na kosala mosala na ye c'est ça biso mpe toza wana mpona koepole ye toza mpe wana tokotika ye te qu'il neige ou qu'il plaît toza kaka na ye elongo tozokende ti bisika oyo nzambe ayeba biso bana ozela kovodo bandeko bolandi mpona plus de précision na eloko mama top alobi na oloba c'est à partir ya eloko ya nani ya affiche oyo ya trophée oyo belvia kozwa le 7 oyo eza samedi voir mama top aloba boye il fallait que tunasala analyse émission moko sur ça ka likolo yango na bamakambo yango ndenge ekotaki oyo ya bakarine voilà eza eloko moko boye il fallait pas to zapper yango il faut to beta yango sete to salela yango ba émission na sens que non ba oyo ba yaka koloba que non Belleville atalaka ba film avandaka mingi na télévision azotala ba film ba nigérien yango akomelaka atiaka ba film lorsque bozolo ba bongo c'est-à-dire que non na bino moko bozodima que non ba film yango oyo atalaka pas ba nigérien tango atala botalaka yango na Belleville télévision c'est-à-dire que non écartonaka déjà et puis ça a déjà bino somo mais problème des alaka que non bino boyebi déjà secret na ye yake akena kotala ba film et pas ba nigérien aye akomeli biso koto na Belleville télévision ni nezozanga bino sikobo kende pe kuna bozwa batana bino ya kotala ba film ba nigérien bokomela pe batu na bino bomoni ke no babiloko mosusu bolinga koya kokitisa mutu o eza bongo te nde mabe ya bino baleza bakwiti donc bozana ba méchanceté moko boye oyo na yebite soki na oyeba te soki bo réfléchisaka ya koloba ke no ki mutema mabe na biso o tozalaka nango tokosuka nango ndenge nini mais boyeba nga nazo informer bino na oyebisa bino bomoni ki motema mabe na bino wana bino bokufa te bomoni bino bokufa te na kimutema mabe ya bino na ya mama ya bino bokufa te boza bokufa te bino il faut ka bo récolter te boyebi te boyebi te ke non nzambe azotika bino ka na mabe na bino wana ti après boko récolter yango maintenant eloko mama top alobi poto bavardele yango te eloko boye soki ke peut-être que no balobela ki yango peut-être neye mama silauka mais na minute ope to lalité boy moni biso de famille libota elle moko tozana biso ka to lembisa ka tozwaka parce que biso mono tozana no sir toko lenga te parce que tozana déjà sûr na écriture à Poutine toza sûr na écriture à Poutine mutu lokola mama top. Je ne pense pas ou encore dans mon place au mama top à bandali boma banda kokosa likambu. Alors bien go très bien. Période moko mama top à bandali ko mona na te na mona ki pe bande ko mususu mama BBC, mama top aza susute, mama top azo jouer susute na ya na yebisa bino boye bite ke no mama top aza na matanga. Azaki na matanga kinaki na braza. Kozonga na ye Poutine ndenge azalaka mama boboto abi non. Mama top azape parmi batu oyo ba accompagnaka vision nanga auti matanga na kende ko epole ka ndenge zalaka na savoir vivre na monde oyo akeno muto ayebi vie sociale ake ko rendre mama top visite pour épauler na voyage na matanga et voilà place bavanda ki na payote mupepe wana kaka makele la bandeke wana Poutine et l'écriture a eu inspiration. Boyoki ndenge mama top ye moko confirmer ngo bandeko mutu na mutu aza na don na ye mutu na mutu aza na inspiration na ye o nzamba pesa ye la preuve ane katanga lelo mama BBC mama BBC ozo sala ba émission na yo bien mama BBC tu parles très bien oui eza pe kaka grâce to ozongisa ngo matondi ka epa nzambe eza grâce to obetela ngo pe tolo te. Pour ceux qui ne savent pas le bien qui n'ont longola ngwa ko longola. Ceux qui ne savent pas le bien longola ngwa pas Belleville a longola. Yango bomona ka Belleville ayebi secret. Bandeko. Et loko nzamba tche na kati na yo.
kolinga te olakisa ngo on dirait soki yo nde oza fin. Non, ozoluka shit na yo sans pour autant le savoir. Eloko nzambe atie na kati na yo eza po na gloire na ye. Siko loko eza po na gloire na ye yango bomona ka Poutine ayebi eloko wana ke non ngata nde na komaka boye. Eza eloko nzambe atie na kati na nga. Yango bomona ka mingi na ba film a belle vie ke na ndire akenaka na évangélisation. Aozongisa grâce wana kaka zozongisa lango ka lokumu epa nzambe. Yango na benga na ngai évangile. Bozo comprendre. Bandeko inspiration oyo ezelo kwa facilité. Ce qui lelo to moni belle vie, elle est vraiment mal aimée. Eza pour eloko wana eza na kati na ye. Mama topi wana alobi yango très bien. Mutu na mutu azana eloko nzamba tia na kati na ye. Mutu na mutu azana ngo ba mama topo baza pe na ba chaîne ba fungola. Moko ba okoka te bakangi moko moye ba kotisa ba film eza penza te. Awa akimeli na ye elubu. Parce que ça mutu mususu ozokangama na babiloko o eza ya yo te. O eza ya yo te. Mais te voilà osali nini okomi pe kobimisa ke no yo ndo za pomba, yo ndo za madame, yo ndo za boye. Nzambe alinga bongo te mandeko. Nzambe oyo alinga bongo te. Soki bomoni secret na lobaka, secret ya belle vie eza silence. À part silence, azana humilité devant Nzambe oyo apesa grâce wana na kati na ye. Pour ceux qui Nzambe alobi kaka fioto alongoli yango pe mba moko. Yango bozomona si la uka azo fonctionner na molimo wa Nzambe te, a fonctionner na molimo wa diable. Na lobango na ochama na munoko te. Comportement au si la azo amener, azo apporter na communauté, et ça comportement moko ya mutu o ayebi ata Nzambe te. Mutu moko azoluka mawelisa na nyonso. Mutu moko azolinga batu nyonso bazaka na sima na ye. Eloko muke bo asenga ye pardon. Azana ni po basenga ye pardon. Et puis na pardon wana azana batu o azolimbisa na batu azolimbisa te. Nzambe oza wapi? O ye moko azobeza na o na kolimbisa na ba o na kolimbisa te. E komi kaka bo senga si la pardon. Elobi ata Karine Mokozi na senga ye pardon si la zanani e pa nanga. Ba rappeler bino batuni bino azanani. Biso peto tuna azanani. Pour c'est tout le loko moko amuke bo senga si la pardon. Mama top nengo zawana pona ko senga yo so pona ko senga si la pardon, il faut qu'elle na stade. Bande ko na olinga ka bo réfléchir, bo comme na niveau ko comprendre qui est cette dame là. Azanani. Pour loko muke pardon, ba senga ye pardon, ba senga ye pardon. Et loko oto yoki Karina lobi. Je crois na décortica ki yango sous lobi. Pona na zongela likambu moko wana te. Ça devient de trop. Ça devient de trop la grande famille. Bozela na nto yoka sikoyo. Nango zawa pièce. Ande. Ta propre gentillesse peut être la source de... Bozela. Bolanda la grande famille. Pour comprendre le loco tonito solo là. Bonjour, les qui sont dans la vidéo, pardon. Sila bisalou, na beyo combien de fois? 3 fois. Au moni ba kroni masinga no basinga la ko batunde ba banga Karine. Karine yo non c'est lo be mission. Ba ko koloba. Mura SMI da barezi batanya mabedi bazawat. Comme na ke ba banga ka Karine. Ba ko kate Sotazaki Bellevue Hero, mbeba ngwana ba pelise lile Bellevue ba live. Mbele Hero ba osinga o matot, ba osinga o papa masumba, osinga o papa masasi. Batu nyonso ba boto ba koma ko singa bango pona yo. Siko Karine ba ko gete poani. Pomo na ke ba linga kote, bazana pona ba intérêt ba vina bango sur YouTube. Baza pona ba intérêt ba vina ba kota ba mbongo ba linga kote. Karine yona kuno salo be miso bakoka Karine te poso ki ba meki model Karine ya ko ramase yo Karine na ko finga otanga ko seku sa madilu yo mani bakoka Karine te ba yuma bangoto bobo sole za ki sara tola to demer nyang tane banya ba bimambang ba yo finga bango siko Karine bakoka te pamona ke ba linga kote sila ba kosa ko ba banga kande Karine baba kuku bazoba bato basinga
no bino tolo bobanga ka Karine. Karine yana kuna osela sila be mission na oko ka Karine. Muto oko ka Karine te. Ba yuma bangoto bobo. Bon répondre Karine. Yo moura. Répondre Karine. Essayo mida. Bon répondre Karine. Bon kokate. Mikala Karine sila. Ba kroni masinga no bazaka Mikala Karine babanga Karine Mikala. Ba produit ya Karine. Yo mani ba obanga ko yo répondre. Soka zaki ba tumususu ba ngala ba emba. Usko Karine ba kokate. Ba yuma ba hypocrite bozo profiter na komba sila po ko tara bazi. Bongo si na meka ko bima. Moda Karine ko sabola yo. Iko meka kutute. Ba yuma kon masinga ba ko ka Karine te ba zoba. Mikala vile mloka kimukala. Kibokolo. Bandeko, vous savez pourquoi na tche audio oyo? A révélé loko moko po eza ya solo. Parce que eza na nombre moko ya ba chronifuati, ya ba chroni-mama oyo ba défendre kasila et puis na ngambu na bango baza donc baza on dirait baza bango ne baza na monopole moko boyi. Ya lorsque likambu ba yeba bandi ko finga. Mais awa nombre bato na basila mie ba omona na te ba omona na te ba bimite eza te pe ke no baza ba mikala ya Karine eza parce que ba yeba ni ba solo laka donc to bito ko tabie to koloba ke no baza ba master po ye moko Karine pe alobaki ke no nazo na doser et puis nazo doser pona leketu na mura baza batu otozara na bango baza pembeni ya sila. Parce qu'on a nombre ya batu oyo penza ba finga ka Belleville ya mabe batu poto. Bango nyonso, il fallait pe ba rezi abimate. Abimite. Poanine. Yango lobby na lobaki na bi bandeko. Boye ba ko gérer ba fan et ça la bien. Ko sila ma wana ba sila mi ezanine. To lobate ke no babangi Karine, batali relation. Batali relation ba bi a to kota te. Siko soki pe bango bazaki batu moko bazaki sage na lisolo ou yana na likambu o eza sur les réseaux sociaux na minito Karine abimaki alobi boye pona Belleville bazaki batu moko il fallait ndenge bango bakolobela yango te ba bengi mbala moko ata ye moko soki sila na bango wana ba bengi balobi non awa accès zala te batu ata mutu moko abima te afinga Karine. Siko loko bango ba vandi kimia mais batu mususu ba bimi. Siko ba o ba bimi wana ba considérera pe bango te. Vous comprenez? Ba o ba bimi wana ba considérera pe bango te. Et puis bango wana ba o ba bimi wana nde batu ba ko chola ba bande ko loba ba bande ko mire ya ke non tozo zela 5 ans anniversaire ba bengisa biso to kende ko fêter to katata gâteau. Vous comprendre la grande famille. Yango wana, est-ce que tango ata mama BBC azoya pona ko défendre Belleville? Mama BBC azoya pona intérêt to mama BBC acheka ka intérêt liboso ou bien mama BBC azape na amour vrai et pas Poutine? To tunana. Mama BBC alobi famille libota. Mama BBC aza pour Belleville. Mama BBC ayaka ko sa ba promotion à Belleville. Mama BBC ayaka ko défendre Belleville. Est-ce que Mama BBC ayaka pona intérêt na nou ya chaîne na ye ya YouTube ou bien ezakaka ayaka na non na lo baboy. Mama BBC tango bimaka azanon déjà na amour ya Belleville ou encore ayaka pona intérêt ya chaîne. C'est des choses. Mais o elakisaka ya koloba ke no mutu aza na amour. Après amour nda tali intérêt. Bino nde boko juger à partir ya ba analyse nanga, à partir ya ba sortie médiatique nanga. Pongai na yebi déjà ko détecter que non o yaza vrai te, o ayeka pon intérêt à chaîne. Pour ceux qui ont un intérêt à chaîne, ou chaîne on a mutu no latika ka intérêt à chaîne. Dis-toi si aujourd'hui la personne n'est pas là au sandé. Vous comprenez le Kambwango? Toza ebele. Ya ba misusu baza na bango ba na ba intérêt. Misusu pe baza na amour vrai te. Pour ngane na zabo bona oki ko banda ko lobate peut-être binonde batu boki ko juger nga.
mais ngai na ko détecter na ko yeba keno o azana e vrai te o aye pour intérêt o alinga ne pe belle vite o alinga kana ye pe mama sila ukate o pe ndenge azabo aye ne pour intérêt pour soko tali mutu oyo soko lingi mutu okoya ko bebisele musala te tangu olingi mutu défense ya kolinga mutu ezaka ba insulte te po ngai na lobango butu loko amoyi yake no défense on a osai la Poutine ezala ya insulte te po soki na osala défense ya insulte automatiquement na obebisa nanu image ya star nanga. Est-ce que vous réfléchissez à beaucoup à niveau et loko wana? Moi, je ne pense pas que nous beaucoup à niveau wana, il y a raisonnement. Parce que les lots qui botali oignons aussi là où kazo sala. Donc azo tepa na poto via que no entourage moko boy donc eza pasi na pasi. Les lots tozo ka ba communicateur ya Belleville ba finga kate hein. Ba communicatrice ya Belleville ba finga kate quand ndenge pe batu wana lelo ba juger ba vandi ba lobi petit oyo encore mère oyo ndenge zawana il faut azwa nini il faut azwa trophée na domaine na ya cinématographique wana na RDC il faut azwa trophée parce que na ngambu na ye nanu azo se comporte bien musala na ye kitoko entourage na ye respect ba défenseur na ye ou encore ba chroniqueur ou ba défendre ka ye ba communicateur na c'est bon maturité donc buzo baté tout ça ça compte non ça compte bon moni eloko ezo kitisa sila bino boza na niveau moko bozo réfléchir na okelo bakeno boza na peut-être tata non bokomi même pas na genou ya réflexion na bino. Bozaka on a assez na mabele, bozana on a assez parce que réflexion na bino eza mabe makasi. Parce que lorsque bosala ka ba sortie médiatique na bino, vous êtes limité, il y a lorsque bozo ko finga batu, pona sila, vous oubliez que non, eza na batu azo tala. O ba o sepelate. Comment est-ce que yo défenseur? Ata to mona ngo pe guerre yango ya we rason na jibe mpiana. Ezaka na niveau te. Ezaka pe na niveau te. Siko eza nini? Ezalaka na niveau yo te. Tolanda lisusu boyoka. Ezaka pasi ya komona franchement. Bozolanda la grande famille. Donc batumi bimba on dirait bazanga mitema. Nani esi bino ke non récite ya sile kozana ba insulte. Mais nga raisonnement na nga na lobi ke non soki na ye kosa la défense peut-être pour na Poutine. Lorsque nazo ya na ba insulte eza automatiquement nazo kitisa nani star nanga. À la logique des choses. Bolanda okokate sona bandino ge apenza okokate oma onyoso basalela obe mission mafinga ngamu tuna defenda yo Bolanda ya gola kita défendu bilembo eza na ba chaîne ebele jeu de preuve et ça a intérêt mais qui sont comment on solanga 2 fois Sur la mission. oui. Siko nga nazo tuna mabe o moi sur alobaki ezaki na nini po bato bazwa ba tension bato bazwa na oye bate ba palpitation mabe ngo eza nini. La grande famille beau aimer beau partager s'il vous plaît. Beau aimer beau partager to solo là. To solo là. Na cadre ya kolobake Poutine ndenge zawana samedi azokende kozwa trophée bino bokotikala wana na bamakelele na bino bozo continuer kosala bamakelele mataki ekitaki bozo finga ata nde bobimi bofinga Karine yanga ni pe belzi alobi na eloko moko te mutu alobi makamune kuna c'est Karine siko bokotisi Poutine ndenge nini
bokotiseli biso mama ndenge nini na ba tension na ba palpitation na ba vertige ya sango ya trophée bokumbani nango mbala moko bokomika na ba rage. Eyo mais soki totali pe na ba chroniqueur ya nani ya sila bango tout soki baza 100 tokyo ba peut-être 40 nde babimi baya kofinga 60 na baza wapi toko compter tete ou encore toko lobate ke non eza babangi Karine non batali relation siko to lobate batali relation bandeko vous savez parfois ndenga natalaka makambo yango ndenge ekendaka sur les réseaux sociaux bato misusu façon bazo comprendre ka te et ça passe mais il faut payer si la uka à comprendre que na bato nyonso wana o ba défendre ka engala na bato akin baza sincère na été eza pe business na ngate na ya ko informer ye yango soki azaki mwasi moko oyo azaki o balobaka ke non aza éducatrice ya masse alinga éduquer bato wana lokola na bango tout bayebi faiblesse na ye choix eza te bango nyonso bayebi faiblesse na ye eye moko pe ayebi faiblesse na bango pona kiteti na bango kitetites na bango bazaka nango wana oyo soki babimi bazotala même pas que non ou encore bazoyeba pe te que non banani o bakotala biso na image to bimisa ya sila baokoka même pas ko réfléchir nango c'est-à-dire que non ba touté po babima na ba courage wana bazana ba ki trop sûr ya kobima ko ya ko insulter c'est parce que bayebi faiblesse ya nani ya mama bango ya star na bango sila uka yango mona aokoka ko maîtriser bango te ao maîtriser bango ndenge nini si longtemps que no basi bayebi nani basi bayebi faiblesse na ye na quand ami bozo comprendre bon parfois il faut quand même savoir qu'on s'est gêné. Batu mobimba bozoya likambu ba yebisa bino vérité te. C'est-à-dire que non, ma benyo soya si là-bas lobate babanga kaka bino. Ata pe soki eza mabete eza nango vérité kaka keno balobi awe eza boye boyo keloko wana te. C'est comme si que non nanu ngai ne naza boye na okelo bate que non naza parfaite. Po naza mutu aza composé déjà na mabe. Skuta mbino bo linga te vérité baloba vérité ya sila bozwa kisila nani nzambe hey. Franchement bozwa ye nzambe to bozwa ye nani toke pa itozonga po eloko muke bokoya bosi sa ba énergie na bino po na vérité o balobi na kombo ya mama bino. Est-ce que boyokaki mungongo Poutine na kati boyokaki te famille libota toza na filme na biso toza takuna te toza na filme na biso ya nini ya My Brother o ezoleka na Belle Vie télévision le total 4e épisode likolo nango samedi mama azozwa trophée oyo e honoré biso nyonso oh kutu to banai ko s'attendre nango te vie ya ba réalité yango ya mokili vie ya ba injustice yango ya mokili mais lorsque balobaka que non la justice de Dieu yana et voilà aujourd'hui tozozwa mama azozwa trophée moko boye donc oyo pas de sitoche là-bas pas de pombe à scène là-bas.
Bozo comprendre la grande famille. Alors, esengo na biso ezaka yango wana. Tozaki pe na besoin ya ba honorer les biso mama na biso na musala kitoko ya zo sala. Na communauté na biso. Ba honorer les biso star na biso na makambo te ya keno bo voter si longtemps que no musala ezomona na miso. Non. Bino moko ka kuna na cuisine na bino interne kuna boyeba ka botala kaka bien bolobi oyo nde. Donc eza ba trophée moko boya koloba te ke non bo bimisi énergie ya bokoti na bureau oyo bokoti na bureau oyo boke koto ba signer boye ba sali boye na suka nango bokende ko tia mbongo kuna et après wana nde sikoyo ba ko tia kombo na bino ke non bino nde bokozwa trophée. Vous comprenez la grande famille. Alors on dit merci à Dieu parce que na fin de l'année, quand on est dans l'obaki, l'autre fois, dans l'obaki, non, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. C'est-à-dire que non, les samedis, bakoyo kag. Toye bape bandeko basi bazui ba tension ndenge bazawana. Omoni ndenge bazo s'azarder na ba obima. Eza déjà tension à trophée. Toyebi bango eza ta isusu likambo Karine te. Eza trophée basi ese nyongi bango. Ese nyongi bango ndenge bazawana. Et tamboula na mokili omona makambo. Franchement, Nzamba aza bien. Nzambe vraiment aza bien. Film na biso pe kuna tozalaka wana focus la grande famille to matisa ba vie. To bakisa ba vie botala tala ba film soki totika ki bino kuna na nani. Na innocent ou coupable sûrement bosi si boya bo rejoindre biso to sala musala biso nyonso elongo na Belle Vie télévision. Biso nyonso to sala musala ata biso to bima ko ya koloba biso nyonso toza na part ya musala muta na part na ya musala yo kuna partage yo kuna peut-être ba séquence yo kuna boy biso nyonso na pona nini pona mama biso akende liboso. O eza trophée moko na okolo bakeno eza trophée moko boye et suko pesa Poutine valeur. Au mona boye tango Poutine akozwa trophée wana bakokende koluka bakota bayeba qu'est-ce qu'il fallait il faut hey le monde est méchant hein. Mais quelque part trophée o ya Poutine eza peut-être un conseil ou encore eza peut-être leçon moko pe bazo tindela batu ba comédien mususu ya koloba keno bobongisa pe musala lobi pe bino pe boki kozwa trophée oyo. Ah oui, ya so to lobi to pe sa conseil. Belle Vie a eu trophée oui. Bino batu o ba bengi bino te na domaine ya koloba na cinématographique en RDC. Bino batu ba bengi bino te. Bino batu bokozala samedi kuna te. Bo continuer donc bo persévérer bo forcer musala bo bongisa. Na ba communicateur na bino bo bongisa partout, sentir partout bo bongisa. Parce que Belle Vie a une équipe. Équipe ne peut compter. Batali équipe, comment est-ce que Belle Vie fonctionne? Tout. Non se compter, savoir faire et compter. Alors, bon, bongisaka musala ya koloba peut-être année prochaine, bido pe boku ekozango, hein. Mais bon, zaka makasi na cinéma, hein. Bon, zaka makasi pe na écriture, hein. Yango nde ya motuya. Ah oui. La grande famille, je vous aime. Vous savez, je vous aime beaucoup. Merci. Nabilo nyonso. Merci. Toza ebele, toza na kapona Poutine. Tope sa e force. C'est une dame. Oyo aza forte. En esprit et en esprit et en corps, hein. Donc aza makasi physiquement, aza pe makasi na spiritualité. Malgré la réalité audience, Nzambe au moins atala kazo talaka kalobite. Au moins nangazo sape musala.
ya bien tika pe na sanini ba remettre ye trophée na musala ba valoriser musala na ye na ngambo na biso famille Libota ya motu ezaka kakeno on dit merci à notre Dieu et je sais que no Poutine après samedi kozwa trophée akoya kopesa peka nzambe merci na ba louange ba adoration na ye ya kozongisa matudi pa ya nzambe po trophée wana biso toko dédier ngo ka pa nzambe na biso to ke dédier ngo pa mama Olivite na likamuni to dédier ngo pa nzambe parce que nzambe nde a assistaki Poutine na bitumba nyonso na ba makambu nyonso nzambe na azaki toujours wana. Alors tous alla ensemble bandeko pona Poutine na biso. Je vous aime la grande famille. Bozala bien tokutani prochainement. Bisous. Bye là-bas. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakuza la Congolais, tous à la fière, Yakuza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso.